na pesi bandeko nyoso ya resistance pa nyoso boyingeli na pesi bino mbote pa nyoso bozali na ye po na répondre chikose ngobila komba o tozo kobunda komba po na tribalisme te tozo kobunda komba po mabele ya Congo ezali maladi nengi tobelaka mokono na kati ya nzoto Congo ezala mokono ezali maladi toyepo tobundela mabele ya Congo ezali maladi ya mwana tozo kobunda mabele ya Congo chikose tozo kobundela mabele ya Congo po na tribalisme te Poto la nyo na bokebi. Oye na tribalisme. Na kati ya komba. Na ye pona repondre yo chikose ngobila. La nangayi na bokebi. Tangu ozaki garde kor ya pauvre Kester. Kester. Emenea azalaki muto a region ya ba ndundu. Amemaki na poto etake garde corps na ye na poto. Atalaki tribalisme te po aluka mutu na ye aluka mutu a ba ndundu po amemaye na Poto. Me na motindo oyo ndengi elongo bani ya koleka pa ya seze ngadi obandi koloba na ki tribalisme. Eloko toko boya na komba ezali tribalisme. Toningi bitumba oyo tozoko bunda po na mabele ya Congo. Tozo kubunda po na songolo pakalate. Yangwa chikose na yoko ebisa yo. Olobi na biso. Ozali mutu wa makasi. Okobeta batu. Chikose. Yo obeta na Congo. Yo obunda na ringi ni nakati ya Congo. Me yo zalaki metre te. Yo zalaki mutu. Na kati ya bandal ozako bombe bibene na simanda kuna bino pona kuvimisa tolo na yo emenea azu ya cho garde corps lelo ozako badini okobeta ba combattant lobo okobeta ba combattant IDPS po biso toza ba combattant ya IDPS te biso tozali ba résistant Tozo kubunda mabele. Tozo kubunda la songolo pakala te. Tozo kubunda la kingandi te. Yangwana chikose na yo repondre yo. Ozali jeune garçon. Tika tribalisme. Ozali pe d'abord kinoa. Mwana bandal. Obotomen maternité gitambo. Melelo. Ozako lobila tribalisme. Toboy tribalisme. Tribalisme ezali malamu te chikose. Chikose. Na longo li linette. La nanga ina bokebi chikose. Oyebinga bien chikose ngobila. Tangu. Toyaga concert ya kesere menea. Na municipal. Na bandal. Pembe na zone. Ya bandal na municipal. Toningai to kota concert ya emenea. Tozagi ba jeune. Tozagi bien sapé. Etake ba militaire. To ye, to ebiso non. Tozala besito kota concert. O bandi go lobo na go beta bino. Bogo kota te. Tout ça. O yeba yibi sote. Tant to bandiko discuter na yo sigoyo
To boye nan ko Simon Anzoto, to bani ko diskite na maloba. Na moni moutou nan a King Kester, a kata ki miziki, a yeti nan libanda. Ba ye bisa, non. Chiko se, aza ko so wana batu moko boye, puna boye, trouble nge bi makona. Tango, pauvre Kester mene a ye akouti ngay, na misa ngay, a bonde li biso, non, chere bo tika kaka ye, bo kota konser, to ye bisa te, nenga zali wana foto kene na ye. Soke zaki ba civil, alinga ka menase ba ngope, alinga ki ko menase ba civil wana, ya wana foto zwaye to kene na ye, tout ça a marqué biso respect, biso yali ba autorité. Comme a makaka ba civil, mais a bosa ki adresse na ye, adresse pa ya menase ki zaki adresse na ye te, to zwiti kose ngobila, to mema ye. Ti na hotel vivi. To zwa ye. To nyolo si la mabele. To beta yo mose kwe. O ebi yango chiko se. O pe, so ki bo ebi mose kwe te. To beta ye kordele te reglementer. Tako to si si. Na zi motorola. Ifana benga jeep na biso. Sa matrikil. Et à Rosoué, il y a un bon pauvre Kester est mené à Banigolé. Allez, commando, soit que Kuna Babonio Kolaye, ou Kota Boloko. Tous yeux, tu libérés, yo, aux hommes, na concert. Bisous, tu côté concert. Tu bini, musique, tu na concert, tu es sili. Tous hommes, na hôtel, na bisous, pas de la laka. Yo, tu es beta nani. Tu es Oza la kabama na opération basali yo kobana na kingo na yo ti ko na libumono ko kitati na muuti na yo yo le bien robeta batuchi ko se jour dosa la jour Félix na Moïse Katumbi akocha libaya sa la réunion yo yaka ti ko se o ya ko beta batu to mona yo. Nazi jour wana, pot opération za galango wana, to ko beta yo reglementaire, to ko fumolo li bumu wana. Ye baka na combat to ko bunda lelo ya mabele, il y a des boxeurs, il y a des catcheurs. Bata makasi baza na combat wana. Na bana na bisto boti na mboka oya poto, o baza ibe sportif ba bunda na ring, bayaka na marche wana. Et là on a ebisi yo. Soko ye obeta ma réglementaire. Na kata komba, tozala ba commando, tozala ba béret vert, tozala ba béret rouge, tozala ba infanterie, tozala force navale, tozala ba gendarme. Ne tozali wana. Toza e tozali wana na komba ezali kola tozali ezali kola arme soko e baka yangote toza kobundala en individite toza kobunda Félix Tshisekedi te toza kobunda tribalisme te chikose la nanga na bokebi jour yo kosala bakobeto na balabala te chikose kombata zali biso bakombata te ba combattant ba bataille de parce que ba résistant mutu moka ko simba yo na Paris azali te ozali libre ya kotambola chikose mais jour yo ko sala kaka meba pa ito ko tembe makambo ya Congo pona Moïse Katumbi pona Félix Tshisekedi soki yo ye wana na kati place a réunion wana tonito to tokan la réunion pay okopeta ma réglementaire na yebisio na bokebi soki osimi mama Madera mobundeli mama wana aza kobunda pola mabele po kongola lobi ekoma bien aza kobundela songolo pakalate aza kobundela Félix Tshisekedi te aza kobundela mabele ya Congo oyo ezali okipe par les rois de tuti oyo Hippolyte Kanambe ayaki babote ya bajardinier soko simi mama wana
chikose tokolakisa yo totanga ba maître Bobo Vandom totanga ba tomakasi ba puma noir totanga tsuna yo totanga ba machine de guerre oyo ba buna na ring na kati ya Congo ba buna na ring toyebi ba komo na bango eza na liste ya Congo ba buna na ring me tomona yote na kata ring wana ngai na banango kende ba komba ya ba catch tomona ba boxer na Congo tomona yote même maître Chai c'est un grand boxeur à Bouna, même en Italie, dans le ring, même en Kin. Yona na yebi yoti kose. Ozako telema, na ki tribalisme na yo wana. Ozala wana moutou. Oba na ko finga batu, oko beta batu. Yoza nani pe, oko loba na seza ngadi. Yoza nani, na kongo eloko ni yosala. Na aji na yo wana ovanditi wana parese koboy fatigue obana ovana kana alo pangu ya fami na yo meme tango ozaki garde ko akeste ozo ovana kana pa na lo pangu ya fami na kata bandal après lo bio kobeta batu oyo ba ko bundira moka oyo ezali okipe par le Rwanda tuti soki o meki chikose oyebi bien Oto teka lopango abatu. Ya papa Jean. Oteki lopango abatu na bandal. Yona muninga na yo. Ya muluba. Boskroke lopango ya papa Jean. Na bandal. Vaze na bino kuna. Oto koskroke ye lopango na ye. O, boskroke lopango. Boteki lopango. Yo o, Ozi mongo pesi fere. Oye mizisye amemiyo na poto. Siko fami ya papa Jean. Bazako lala libanda. Ba bengeni ba wole opangu wola po bose li ba faux papier. Po teki lopanga batu chiko se. Na kamarade nou ya muluba. Pe muto yo skoke lopangu ya koteka yango. Ndekono propre aza muluba. Oto skoke ye. Pas yoro banako kumza Félix Tshisekedi. Il fallait que ne pas Félix Tshisekedi. A même mon apoto. Tant mon papa et papa et tchèque, il fallait que n'a même mon apoto. Ndeko. Luka, o coopéré na Félix Tshisekedi, a pesa yo mbongo. O kende, kosombela, ba papa Jean, lopango. Mususu po bandeko wana baza ko soufri oke ko teka bo lopango abatu baza même fami na yo te chikose oke ko skoke lopango abatu soki osakani na batu na poto awa mongo ye na ngwela mongo wa muyibi ya kompani ki tunga lokola nengi pauvre tchini ki sekedi na mongo ya kompani ki tunga abomisi pa peuple congolais depuis tanga mobutu Tina tango yo, ya mwana ndeke, ipolite kanambe, kendeko za lopango abatu, ozungu za lopango abatu. Eza lopango wa famina yote, yo utu oskoke. Ya wana ebisi yo, ozali muyibi kopaniki tunga. Ozata na sonite, ozako leka meme, ozako finga batu, kobeta batu, nzoka lopango wana, eza lopango yo skoke. Le pang a bato teki yango bo skroke mbongo a bato. Po yango e lakabe domen na bino kaka. O e skrokeri yako teka ba le pang a bato. Ta wana tanga mobutu. E skrokeri wana kola yopo yagi na domen nango. Na tanga mobutu yopo yi ba fipe ba teka ba bandegolo ba. Bandegola yo ba teka yi ba le pang a bato. Yopo koti la sosyo di manifete. Yango la wana yiso chiko se. Ko mekate. Comme nanga za bana soko yo lobi musique songa na mboko oyo osoko oza ko mikosama maître Bobo Vandam
na camarade na ye tout ça maître Bobo Vandam azali nyame ne tumbat ye azali butoa ye banangi na ring mais tant ou ya kote ki makama koma na maître John na maître John ba kote ki makama koma ba zongza musique mais tant ou ye moura moni population a télé mini makamu ya musique na na diaspora na ba résistant ba télé mini yango maître John azongi sima Bobo Vandam azongi sima atani abino oza na niveau na ngate eza makama mabele na ya kokufa wa na maître John na kotika bana na ngai amitika malembe avani na mwasi na ye na bana na ye mais azamu to makasi oya bundeki na ring ngana ebi maître Bobo awate maître Bobo azali muto ya pesa ba soda jino la kanchachi pe azali muto abunda na ring mais azui amizongi sima amoy a oza makambu ya mabele bako bunda lelo po kongwe ko mabie lobi na tongo bana biso bako mabie ya amoni ba maître Bobo ba tika makambu ko menacer ba résistant ba zonga na vie na bango normal ya koboko la bana bango après yo mutu moko oza maître te obunda na ringi te yo niangala kata moko boye après ozo kolbanini ozo mza miziki na poto après olobilini felikise ozo la renyo yo kobeta batu yaka pa ijuto toyo kale renyo ya felikise kedina Moïse Katumbi nasir pota oyo operasyon oyo basale oti na kingo ti na mouti na yo nasir juwana toko fungo la wana makofi bosa kana batu te Qu'est-ce que mené à mes magasins à ce tribalisme était? Comment yo jeune garçon aux alli quinoa au botami na maternité de Tambo lelo oyo au commun tribalisme oh balou ba faut bazo pouvoir est-ce que les bakongo bazo ka pouvoir balobela ke ngo bakongo bazo ki pouvoir tant mon bout de ça ni coup d'état na yé pour akoma présent la Congo est-ce que bangala balobelaki yango awa nyangala kato yo ya Désiré Laurent Kabila oya yene biso ba Rwanda yo ayene biso Hippolyte Kanambo ya serpent ya 12 malen na poche tangu ye alukaki bokonzi po aya na Congo Laurent Kabila est-ce qu'ami Koumisaki a comme président de la République? Ami Koumisaki te? Ce qui yo ozo kanza, Congo neza ya Félix Tshisekedi, Congo na ezali ya ya famille ya pauvre Tshisekedi, ezaya ya Félix Tshisekedi ngana ko seka yo. Congo neza ba Congolais nyoso. Tozali na droit ya kolobela mabele wana. Yo chiko so kunde mabele wana te. Oyebi batu komi bakufumela mabele wana. A part bakoko na biso babengana ba Belge. Bakufula ki mabele wana. Basoda combien o bakufa pour mabele wana. Na guerre ya 80 jours. Oyebi bango. Bibembe basoda wana bazo masasi. Na guerre ya 80 jours. Tokuna ba misa na biso basoda. Nakati ya zamba, botimu libulu, bozi bokundiye, bokotini operasyon. Bakoko nabizu babunda bitumba, bakufa pole mabele ya Kongo. Base kumbata babunda, na bitumba awa na poto bayaki po babunde baminele, dale po kuwana, bamemba bangona makazi. Bakunda bango, nakati ya balopangu na bangote. Bongo cheni Tshisekedi, bako kunda pauvre tchini kisekedi bako kunda lopangu na ye aza nani bako kunda lopangu na ye
loi ezali pola bato même pays est occupé par les Rwandais mais loi oyo okuna mutu nakata ndaku e banani na tanga bokoko na biso baba na okuna bato même dans bokoko na biso okuna bato nakata lopangute baba na okuna bato na cimetière na zamba siko ye za nani ye moko etche pauvre etche ni kisegedi atonga ni classe atongata eloko mokote oyo kokoza lelo symbole na mokili batu batanga le oyo ah, ekolo wana eza ya pauvre Etienne Tshisekedi atonga eloko mokote asala ni livre asala meme livre ya vie na ye te akomata eloko mokote ale lelo bokomi koloba loba bokene gauche droite bozota na soni te yo chiko se bozoko bima bino bato ya UDPS association de malfaiteur bozoba malfaiteur topikse bino na dialogue lelo dialogue nge suki wapi mwana na yale bino tokuma dialogue na dialogue ango lelo tomoni yango ti nani ango na dialogue bache nani ango na dialogue dialogue emebiso na nini emebiso ko na kufa kakati dialogue emebiso na kufa eloko moko te dialogue ebengani kanambe te kaka bino bato ya UDPS bato ya bobungi bokotambola bontaba parti ya bakompani kitunga basoso de malfaiteur bolia bamonga bato ba imperium tokotikela bino tante bowa bamiyibi bakompani kitunga si wana bokeya wat eloko ni esalami wana tosali nyonso biso ba resistant totelemisi bandeko na biso na Congo banimi basopa makila mpona ekolo bawa mpona mabele ya Congo bana bazwi decision sûrement populaire tomoni mowei oyo atiki biso lelo ye wana atiki biso lelo na malheur atiki biso na pasi sato libere Congo o Pacifique ba carte jaune ba carte rouge ba sifflé ekomi nango mazembe oya Moïse Katumbi oya zaki gouverneur ya association de malfaiteurs et longona ba Hippolyte Kanambe ba bomi batu ba sanguinaire ba diable ba démon akomo ko pesa bomi tino obobeta sifflé o Pacifique lelo ye wana tiki biso na malheur omonte ebembe na ekomi koyenga yenga lelo botala ebembe na bino bokumisaki lelo esali combien soki combien de jours oyo esali banda kufaki bolobaki na biso awa yaza Mandela ya Congo Mandela d'Afrique ye même akomi koka akokoma président tosuki wapi bajizaka nzambe te na asiri na ye kote moko ya biblique mpona koyebisa bato na asiri bato mingi boyebi histoire ya Moïse na kati Égypte Moïse azalaki pire pharaon mais ntango nzambe akitaki mibeko ya kobimisa bana Israel na kati Égypte Moïse atosaki mitindo mais ntango baleki mai ya kokata na mer mpo bakota na ngambu mosusu mai efungwamaki Moïse aleki na bato na ye bata pharaon ntango baya bomai ezwi bango efiniki bango mais ntango bakomi na ngambu wana Moïse atosaki mibeko ya nzambe te akomi koloba biloba loba akotaki na kana te moto aye korekipere komema bana Israel na kana ezalaki Josué yango moni bato balelaki mingi batyaki mabolongo na se mpona makambo ya Congo
Nzambe apesa ki ye eloko oye inga sala ya kolongola occupation rwandais na décembre lokola Moïse atosa ki mibeko nzambe te nzambe ayoka ki kolela ya bana Congo partout na monde entier tolela ki to bebisi ba mongo to bebisi ba kase jisiel ma bale koufi pour la maman Congo, Moutoumousso en attangote, Yakokeng ya la bana na ye, Moutoumousso en attangote, Allah la tape mène à moi si n'est pas consoler ye. Parce que basi na biso, balinga la biso, mi bali photo la pemé na ye, faut consoler ye. Même à la problème moro, faut si maye, on peut se mbote l'itama, faut consoler. Mais tout ce qui tan a biso pour tout bounde la mboka. Mais vie, tant où y a tout ça qui m'y bèque, y a nzambe te, moye a mon la libération y a Congo te, nenge Moïse a mon la libération y a Congo te, parce que Congo y a dit kanat, pa y tonda miel, yo moni Rwanda touti, a y na Congo a koti pa y a moni ba miel, miel e leki, aniko bimasute, po a moni miel e leki trop. Mais barolia miel wana bako kufa lokola soso likola miel wana tango toko rikipere mboka. Ya momoni nzambe abena geche ni gisegedi na miso pesa gi abino o libere Congo te. Oza kokosa bana Congo. Oza kotangisa makila ya peple Congole. Oya 12 millions de morts. Oyo kanda maboma yepe. Pauvre Tchéni qui s'est passé dans la carte. A quel n'a qu'on signé contrat dans LCD Goma. Boye bien, LCD Goma, c'est que banane et Rwandais. A quel qu'on s'en alliance dans M23 et c'est que Rwandais. Yé mon pauvre Tchéni qui s'est passé dans le tapis dans Rwanda. Tout ça, banane, miquette, doye bien, yo, soana. Ce qui y a dans souci à Congo, a qu'on s'en alliance dans Rwandais. Ya ngo moli tonu te bisabino lelo na bokebi. Bato bolanda kabiso toza kofinga te. Toza koloba na bosolo nengi elongo bani. Toza na besoin Congo ezali na kita. Nga na mona diama. Na mona or. Na mona mercure rouge blanc. Et ça, je suis sur la vie, je suis sur la matière du Congo, je suis sur la moté. Mais je suis sur la grâce, je suis sur la salade, je suis sur la pinga, je suis sur la soda, je suis sur la sécurité, je suis sur la moté. Tout ça, je suis sur l'Europe. Le tout le monde est sur la Dubaï. Coute Europe, il pas Dubaï, il est Europe. Et nous, nous avons besoin. Surtout, nous avons besoin de 7 na bateau pour nous na poto. Pour na bateau pour nous na poto. Baza ko va na poto, mais baza na mentalité afrique na moutou na bangoyo. Baza ko se dégrété. So, comme na mboka, on va jouer malamu. Ya mabe, faut bouaka. Mais ils ont battu l'élo, ils ont toujours la mentalité en Afrique. Boye barango, tant que libéré Mokawana, ceux qui ont la diaspora, ils ont la poto, il faut qu'ils ont battu. Dans le langue, ils ont la poto, dans le langue, ils ont l'intégration. Na lolenge oyebi na poto même ba pesi yo clé ya société ba pesi yo clé a coffre fort ya mbongo yo sala ka place wana okoyiba te eloko sengeli soki lelo to libere Congo bolagisa ezaleli wana na peuple congolais bo utaki libanda bo sunga mboka wana nengi papa diang. Papa na biso akufa
Simo Gimbango alobaki bokomona bana bakoya bakoloba balangi ndenge na ndenge. Parce que za mingi na poto bazan esprit ya kimuyibi. Tozo komona ba diaspora mususu bakomi kokita na kin po baluka ba fonction na kin bakota na groupe ya basoasone malfaiteur. Ngai na vandi awa bata Moïse Katumba benga ngai ya. Parce que si on a besoin de Moïse Katumba, on a besoin de Moïse Katumba. On a besoin de 500 euros. Pour moi, on a moutou, on a mis Mintouki. Si on a mis comme Batouna, on a besoin de Moïse grand-maman à l'art. Mais on a besoin de Moïse Katumba. On a besoin de Moïse Katumba. On a proposé de Moïse Katumba. On a soutenu Moïse Katumba. On a besoin de Moïse corruption. Parce qu'il est Zambien, il est Juif. Na kongo liya mbongo wa korrupsyon te po na teka mabele na nga ya Kongo. Na yebi Valeri ya mabele ya Kongo. Pase nga itangu na kota ki arme. Na zalagi jen, na zalagi na mandefu te. Na yake elenge mobali. Nekito benga ka elenge mwasi, elenge mobali. Na kota ki na arme. Balobaki na ngai na kowapo na ekolo tango na pretaki serment. Na kotaki pete pona koma miliardaire. Na kotaki te pona kiloluka mbongo. Na kotaki pona servi mabele na ngai. Lelo na moni batu batambo ni bon taba. Moïse. Mbongo ya muyibi. Ya makile ya Kongo ya bomi basu. Abomi. Batu wa mukungubila. Na Lubumbashi, ba refoulé, ba combattant, na Zuma, na Lubumbashi, ba zo ba combattant wana, ba boma bango. Lelo Moïse Katumbi wazali ki péché. Oyo, aza wuta na Zambi, aza na deux chambres fois de bibale. Ami na ngai commandant Clayton à London. Ayebi Moïse Katumbi bien. Tango aza ko kota ba poisson na ye. Aza ko teka ngo na Zandu kuna. Na ba mama Zandu aye ko teka ba poisson na ye ya Thompson. Lelo ba Congolais bokomi sima ya Moïse Katumbi likola ba miette. Si tu bino bato ya poto, boza ko revese bandeko na ngai. Bato ya poto, ngai pe na mwana poto. Meto, ezala bana poto mususu, baza ko revese na kati ya poto. Bato kutu baza na kin, baza ni kuanga ya kolia, baza ni 1 dollar, banimi baza la suma populaire, bakufa pona mabele ya Kongo. Mais yo za na poto, oza ko lia mango ya même osalite, oza andaka ko lala, l'état za ko kipe bana na yo, hôpital ofele, oza ko lia ofele, baza ko pesa mbongo, onimi na yo trahi mabele ya Congo, pona Moïse Katumbi, o trahi mabele ya Congo, pona ko kumisa Félix Tshisekedi, o azali malhonnête, o azali kolabo, tala na mopanzi na ye, bana na ye ba ye kolonini, bana ba Rwande, mwasi Rwande, Moïse Katumbi, mwasi Rwande, boyebi yango, nani yango ayebi yango te, nani yango ayebi yango te, Tolo bate. Kongo na ezate onga mwana ya. Kongo na ezate ba koko na biso ba bundela yango. Nga na bundela mabele ya Kongo. Ezate ba ndekwe bele. Ba fami bele ba zina poto awa. Ba zaki na bandeko ba ministre. Ba zaki na bandeko ba soda. Partout o ba bundela ki mabele wana. Bola na nga na bo kebi. Na ye ko répondre moko na moko.
Na ye ko yebisa mama songambeli, songambeli, mama. Tala, ozali mama, ozali na yo vadio mambenga. Tali ba e milie yo mokili mobimba, bakomo lo ozali koka. Tala mondi mobimba, batu nyos babi songambeli azakane koka. Bakomi kotone ba nzetulo ba beki. Bakomi koloba, olata ka pampers, otambola kana velo, otambola ba beki, oza indikate, mama. Toyaki mama, omoni ba emilie yo, oza kofinga ba mama ya Belgique, ba mama oyo, baza kobunda bitumba, ba mama wana, baza kobunda bitumba, oleki kofinga bango. Ba maman on a bali ba acte de naissance. Sok minou ke bimi na minito yo. To kozo ba maman la, to la si ba honi ba beta la mizing. To la si ba honi ba beta la mindou ki. Ko kota masasi na chambre. Ko kota charger masasi. To kola ki sa bango to kena on bitumba po. Baza na de makolo. Baza di bendika pete ba robunda bitumba. Mama. Omoni wazali wana. Soko bitumba ebimi na tazini, yo barobomo na se ya kave. Soko batubaza kukima na zamba, yo na velo na yo mama, songambeli, okokota na zamba te mobali na yo, ako bandone yo, banguna pe bazio babomi yo. Mama, bitumba o yo kobunda, ezate po yo koti bitumba obunda la Felix, obunda la baluba, obunda ba bakasayen obunda la Félix continue na batuna force ba ya sima Félix biso nyoso de soutenir tchini ki seke di pauvre mais amemi biso na kafouillage amemi biso na compagnie di tunga amemi biso na lokuta munene abuki biso na lokuta to suki wapi mama tika kofinga batu oyo baya kote me na Félix Tshisekedi na Bruxelles. Yoko lo finga mba ndumba. Oza wo finga mba ndumba. Mutu moko aboma mobali na ete. Divorce za pona tout le monde. Oza wana mwo. C'est normal. Divorce za pona tout le monde. Mama naza natanga wo finga yote. Toyebi yo oza gano koka. Osala kana video lo fimbo passeport soko to peso exercice mo to bi mama songambeli telema osala bandi video otambola ou okene marche oyo sama kana netazini e pa ba jinu wilo to basara marche okene te po ozali mutu ozali koka. Mais soko ye pona kofinga ba mama oyo ba obunda komba mama Sylvie mama Madera mama Magali mama Igete ba mama nga na tangi soko yo ye po finga bango oyo ba obunda bitumba na bo solo pour makamba mabele mama songa meli to kotele mela yo ozaki na pareko obana ko finga Etienne papa Etienne di Tshisekedi to yebi mi bata pareko ba yebi mission ni yo yaki nango yo kanzaki nemo yaki wana okoti na pareko ofitraki obani ko finga papa Etienne di Tshisekedi pauvre na osa ofinga IDPS yo kanza ki ba okutu pa ya papa Ngwanda poti le poison ou pe se poison na maboko yo kanza ki nengwana et puta batu ya pareko ba dentifye ki yo ba lobi na yo okokuta na papa Honoré Ngwanda te nengi osa ki tu
osola mama kalanga kutanga na papa mwana mama kalanga aboya ki abi okutana na on papa honore ngwanda te yango na yebisi yo na bokebi mama baso ba retourner à Belgique Daniela mobali o Daniela za na ye chimis azoye wa bazoye na combat Jocelyne le peuple d'abord oyibi combien de mibali o ya bimini na combat ba mibali combien o ya bimini na bango na combat pour ba soutenir Etienne Tshisekedi bato o fiki bandumba bato ba bandumba te bato bazali bandumba za ba Daniela na le peuple le peuple d'abord Jocelyne ce qui le peuple d'abord bangone bali bandumba na pecho mususu ce qui Yannick Maluka na ba petit chimel bangone bazali ba ko ki ndumba na kati ya combat bato na bino ya IDPS il fallait autant na bato IDPS ba ko ki ndumba wana yo oye obete ki cible na yo mama cible na yo songambeli cible na yo obete kango libanda ya cible makambo yo lobaki wana ezali makambo ya basi ya IDPS na tangi bakombo oyo baye ko salir komba na ekobo oki ngai nazala mingi ya koloba te nasi naza kosukisa place wana oyo nasuki sima mikolo kozongela buzoba na yo te soko ndikofinga batu mama songambeli telema tomona mobimba na yo telema otambola okendeba marche mpo ozwa taire ofinga batu oyoka ta soni te me soki yo oza kofinga batu oza ofinga batu me soko fingi papa Honore Ngwanda papa Honore Ngwanda aza resistant yaza kobunda te pako ma president de republique yaza kobunda poto sukola mabele ya Congo oza koleka kofinga papa Honore Ngwanda aza na niveau na yo te aza na niveau mobali na yo te mobali na yo asaki wapi yo mutu oza mutu ememio na poto na Etats-Unis a partir Nigeria ezali pona kikoka na yo nde na mobali na yo nde ememio na poto yo ebaki ne balukaka visa mbala suka pe mbala yambo songa mbeli soko meki nasi mbala oyo nasi kobunga na media tobuna mabele lokola bozala bachampion boza kokosa papa Honore Ngwanda akute na Moïse Katumbi me yo ebe Honore Ngwanda te Honore Ngwanda akobanga akokuta na Moïse Katumbi azala beza Moïse Katumbi musala Honore Ngwanda sali Moïse Katumbi asala ngo te na Congo papa Ngwanda ya mutu atanga aza mutu ya biki mutu ya biki atanga barasenema atanga makamebele Moïse Katumbi tanga eloko nini bolingi bo banda balokola bino ya balokuta mpona oya kokosa peuple moko ndenge bozala mokili awa papa Honore Ngwanda akutani na Moïse Katumbi te akutani na Félix Tshisekedi te mpe akokutana na bango te bazali bakolabo Moïse Katumbi azali Zambie jif oyo afungula dossier wana papa Honore Ngwanda akutani na mamunja akutana naye ese Honore papa Honore Ngwanda ebeki na Congo ayebaki ye te akokei na ye wapi yo lisusu niangala kata oyo ya konde naza koyebisa yo konde yo soko sakani tokotya oponya na mowuti na yo konde tala muniangala kata
Otoko bima soki wapi soko ki muta souffrance soko zaki mécanicien muta ba produire ko pakola allez o komi sima Moïse Katumbi na ba mieto yo ya boma peuple congolais makila o bani ko lia yango o ko sanza ngo na corde juto ko libérer mboka wana o ko sanza ngo na corde to ibso le to vandia wa to zaba ndeko belé oyo baza ba ba militaire oh ba dit contre Kanambe oh ba ni Kanambe na pouvoir te mais jour de libérer mboka wana yebaka ngo konde na mutu na yo ba liangando lokolo bo bimaka wana bozo so ba mission na bino pona kozo mbonga Moïse boya ko chaba ko na poto yo boya ko chaba ko na poto bona binote yo konde na mutu no ba liangando boya ko chaba ko na poto boko mo ne to sala bino ba toro moko ba mbaka sa ba nyongololo ba yuma bino to bimina wapi bino bo fana na Tanzani bo zo reverse ni ba to fana na Afrique bo zo ba na Moïse ko ba miete ba nyanga la kata yo ko fika ba to ba criminel yo yo nyanga la kata ya konde ko fika ba to ba criminel yo bolole moko boye complexe moko boye. Ozo kanga photo na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi azanani. So kanga ta photo na papa Honoré Nguanda. Tango azaki na tanga deuxième république kutu. Na omono kuto kangi photo na mutu. Mutu mayele. Mutu abuania. Mutu yo. Mutu eza ko sala. Ozo kanga photo na zoba moko ya Moïse Katumbi. Bolole moko boye. Oya bomi ba peuple congolais. A piye moko a chekami. A piye recherche na biso. Na ebisi bino ha, bokeba, mbala suka pe mbala yambo. Moïse Katumbi, mazamu ta pe perdit. Ingeta, bandeko botika la bien, na kimia.